Capage TV. Capage TV. Avant opération wana, ils ont une opération musu basala na pe sa témoignage ndenge nini bakata maman Sierra Mboyo ba trompe tant musu bandeko pe basala ma be wana to sela ngo émission mukolo mususu. Oh lelo nzamba salinga grâce na boti bana 4 mena na ba trompe te. Ezaka mystère nzambe po ato ebisme ba métier batunanga o sala ndenge nini bana ngo ba fandelaka wapi do bakata nga tu ba trompe nyoso mi balé na zala ki jeune makasi. Or que ne basala ki opération wana tant ba constater que na kuei na lo ba souté ba changer nga ba kotinga na salle d'urgence na salle wana zala ki kanga moko ba bandeli ba échographie nde sika ba ko mona lisusu na échographie ko esa monsieur pa na bango ba ko mona siko na kati ya opération ba bosana ki bistori na kati donc mbeli o ba sala biso ba opération ezela na kati wana bandai ko bela mama na yake wenze ayebise ki osombela kerena pesi mbon ki osombela kerena biloko na supermarché akati kerena manzaka akati esuki bakunda yango na ndako o papa na bandai ko futa na bon marché alongwa na epe wana mais esprit ya kerena etikala na kati ya ndako wana na kena pepa journaliste na biso Kamo Lopez na ebite so yoza journaliste bi medio moko kenda ko sona Kamo ayebisa Kamo ayebisa ki eliwana ye uti wapi epi nani abomi eliwana ye uti pa muto banda kanisa te po banda kanisa mutu monsieur za mamba fama ba dokolo ba ate mais to pesi ka exemple on a déjà na zongi oui on a déjà na zongi na comme posa la nzambe ayaka pe ko solo na ngai na ntango kufi déjà tant on coupe déjà et solo na ngai na kena combien de personnes ebele si to comme ma troisième barrière ngai maman Sierra na banda otambola ka likola mabanga ya moto na banda ko lela na ebisi bango na ozika makolo esala nga moto ba ange wana ba répondre nga balobi oyo yo lona kina mokili na bino ya ngonde ozobuka yango abi na ngo tambola ki mabeta lo banda ko longola bazemi talo banda ko mala mibala batu talo banda ko batangelinga mabe mususu oto osela ngo émission pona ba jeune sœur na kozong songa na osong sona mokili na tindi oposalela nga na tie ba don kati na yo okozala prophétesse o mano bondela pona batu ba obika et puis ndengo za wana na tie grâce kati na yo oza medium na tuni nzambe medium elingi koloba nini alobi medium elingi kolakisa mutu asolaka na l'esprit saint. Capage Télévision, merci et bienvenue chez nous en tout cas. Merci Nabao Nyonso Bazo Landabiso. Ba Nanzambe Nyonso Baza partout dans le monde. Merci Naba abonné Nyonso Bozana Biso. Ba Nyonso Alingara Biso, vraiment merci infiniment. On est en train d'aménager ici hein. Bon mon naka ba plateau de to bunda na osala ngo mais nga alinga toujours toujours à la hauteur en tout cas. Merci et merci Nabao Nyonso Baza na poto ba otinara ba invité Nzambe Pambola Bino. En tout cas merci Nabao Nyonso Balingara Mama Capage Télévision. Merci Tozana Bino Elongo, ba partenaire Nyonso Tozana Bino en tout cas Capage Télévision et ça m'a beaucoup polele pour la réalisation ba clip Nabino, ba spot publicitaire Nabino, ba mari couverture, il y a ba mariage Nabino en tout cas, il y a ba fête d'anniversaire Capage Aza disponible. Ce que Bino sont dans le bika bo mon Capage fête nanga lo ba déjà que ko ya on besoin de té au fouti to filmer fête d'anniversaire na yo, to filmer mariage na yo, to diffuser. Ata to diffuser en hôtel, aux hommes ta discrétion makasi, to rejoindre to tient na support to PSIO. O tikali nango et tikali. Ba photo shooting kalami te to banda, maramonio sonyo sorane za na Capage Télévision. Ozana nzembo na yo, oningo sala clip na yo, jo mystique azawana ba matériel tout ezali pour la réalisation ba clip, ba spot na bino o tindika belement nyonso to selo spots. Ata ele kana Capage Télévision te mais to selo na ba norme to tindelio. Olingi Capage TV, mama Capage dans la figurante, nenga za na sonas, nenga za figurante na ba spot e belé toza wana puisque jo mystique caché na ye wana na réaliser spot na yo to PSIO. En tout cas merci. Toza na maman Sarah Mboyo aza awa. Maman prophétesse Nabiso. Bonjour et bienvenue maman. Bonjour. Bien habillée hein? Merci beaucoup. Noir ngeli. Merci beaucoup ma sœur. Nzamba pambolo mingi. Vraiment. Amen. Avant de bande émission to kangi misto bondeli misto kumisa nzambe wa kutanisi. Yende fin. Donc éternel to kangi misto bondeli. Éternel Dieu des trop puissants, des traits de miséricordieux. Kombo na sans olama, kombo na netolama. Tu es digne d'être élevé. Tu es digne d'être acclamé. Na recommandé émission Oyo entre tes mains. Tu es des maïnions surtout que solo la awa.
Molimo santu na yo akamba pe a diriger biso obanda na biso lokola alpha osukisa na biso pe lokola omega na kombo na Yesu Kristo tulobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Na bato so bazobela bato so ba prison sans cause. En tout cas Nzambe azala na biso elongo. Maman Sarah, maman prophétesse. Oyamba Nzambe ne. OK, merci beaucoup. Na bana Nzambe nyonso o bozwi temps ya kolanda biso na bi kozolanda biso partout dans le monde ozwami liboso ya télévision na yo liboso ya téléphone na yo Nzamba pambula o lelo tozobeta histoire tozobeta donc témoignage oyo tant mususu esi olanda yango tant mususu bandeko mususu pe balanda yango te eleka pe na ba chaîne ebele mais lelo toye na chaîne na biso ya munene Kapa TV pona kopesa témoignage oyo et édifier pe bana Nzambe nyonso o bozolanda biso na ngonga oyo ici ka besoin vraiment donc en 2013 maman Sierra Mboyo on a se présenté na za prophétesse Sierra Mboyo oyo batu mususu babengaka ngai médium donc nazali femme mariée nazali na bana 4 na uti na famille moko nazali pasa lipasa muso azali oui lipasa na mazali aza mwasi pe kaka donc nzamba ye ko sala nga grâce na 2013 na banda ekobela ka ndenge ezalaka oza jeune fille ozokola etambolimo ya malamu te ozo vivre musu bazolo bano likamu na ozoyoka te ozolekela baparent na mutu donc maman Sierra Mboyo akolaki bongo parce que na bokami na ndako ya papa na mama te na bokomaki epa ya bakoko nanga donc la plupart bato babokami pa bakoko mingi mona babondelaka biso emso osala mabe bango koka lingi te babeta oba corriger na mabozo sala te maman na papa bazali oui bazali c'est pas kabonaka donc divorce c'est la makande na ko bokama et ça que na bokami pa ya koko nanga donc to komi na 2013 maman Sierra Mboyo abanda ekobela ka ndenge ezalaka totambo na ba hôpital malade ezomonana te or que ezalaki appendicite na Christe nde banda ekoderange nga il fallait ki basalanga opération avant opération wana ezana opération musu basala na pesa témoignage ndenge nini bakata maman Sierra Mboyo ba trompe tant musu bandeko pe basala mabe wana to sala ngo émission mukolo mususu o lelo nzamba salinga grâce na boti bana 4 mena na ba trompité ezaka mystère nzambe po ato ebis même ba métier batunanga o sala ndenge ni bana ngo bafandelaka wapi do bakatanga tu ba trompe nyonso mibale nazala ki jeune makasi donc tant déjà on est à deuxième opération nanga o esalamaka na 2013 totamboli na ba hôpital malade bande ko mona te to ko kende na hôpital moko o ezalaki na Kingabwa nde ba ekotinda biso na Saint Joseph ba masera Kingabwa batindi biso na Saint Joseph tant batindi biso na Saint Joseph babandi ko tala babi ndenge za boyelo ko la biso atwana courant te photo tinda ye échographie na les rochers na quartier wana kuna ne ba na courant te oui na Saint Joseph o alimete oui bana courant te oui donc ezalaki ma problème moi ezalaki kuna na kati esengaki babongisa entendant étant nazalaki nango bakai urgent donc entendant babongisaka babilo na bango pendant ba groupe de l'autre gens na bango minene o esalaka o ezalaka so bakati papa Fatifa bakisa basa ela yango surtout pour la santé ya ba nde ba ekotinda ngai na les rochers na quartier tant to comme na les rochers basali pe loko ezalaki urgent bato bazalaki ebele mais bawise no kokotanga na papier ndenge bakomaki pa ba médecin urgence baye kokota tant bakotinga baye kosala nga échographie balobi appendicite si et pasuki donc dans 2 jours il faut ba intervenir ngaso basali opération dans 2 jours te et lukana kufa donc baye tant to kozonga pe na Saint Joseph ba médecin batali résultat babi non il faut basala ka opération dans 2 jours faut opérer Mambon ezalaki kande ta kana ba hôpital il faut pesa mbongo pour na première pour ba bandana ko sala premier soin ba ko sala basomba kisi tellement azaki na mama leki bande comme ça bazalaki no ba bokolaki ngai ba mama leki nanga basombi ba ordonnance ba kisi ba ko sala nga opération pe le kaki nango très bien ba kotenga salle d'op ba 8h ba 11h ba 10h na ko bima na kati ya salle d'op na sa anesthésie on a kande za so basali une opération na lala ki na bando ye besu mambo ya ndo le kate de temps te ko koma ba 13h ba 14h ba 14h ba 14h 15h nde na ye ko fongola misu na telemi moni na salle na zaki tellement na boka mimi nge pa ko bando bondela nga ba te bele bazaki na hôpital wana na ye ko ebisa bango non na telema na se soulager ba bitena potande basali o boso lobo telema o se soulager o yo capacité na bitene o suba ka na bina ko kate funa telema
médecin mo azalaki na bino so azandi makasi botika ya telema belinga pe cantine ezalaki wana na eko se soulager tant on a télémika na se soulager na komo mona lokola vertige mokinet ezo balukanga na eko kuwe ya kaka nde basali opération tant na koti na kwei ba eko longolanga na salle o nazalaki ba meminga na salle d'urgence po banda ko réanimer ngai ba pesa ba traitement ba e baso ezanini or que ne basalaki opération wana tant ba constater que na kuwei na lo ba soute ba changer ba kotinga na salle d'urgence na salle wana zalaki kanga moko ba bandeli ba échographie nde sika ba ekomona lisusu na échographie sko esa monsieur pas na bango ba ekomona sko na kati ya opération ba bosana ki bistouri na kati donc mbeli o ba sala biso ba opération ezela na kati wana tant bandi ba métier ba lobi nde eza bongo il faut bien intervenir mais avant ba moyen to sala opération ndenga za bo exact il faut to te ba oxygène pour et permettre ya pe maso to moni état na ye komi malamu to robandela opération pour ba bimisa eloko eza na kati ya libumu en tout cas nzamba sala ngangolu na koti premier jour na komana lobarate na lamkarate na bougerate eloko mote deuxième jour na zo la mukate troisième jour na zo la mukate tina septième jour na 7e jour nde tellement bande ko nanga nyonso maman nanga pa eki ko ya donc monika papa maman de ya basala divorce na zala mona muke bango mutu bakoko nde baboko linga ko ndolinga même pas maman nanga bazo nga ya ndolinga ti maman nanga pesi abala ki na ye asala mariage ne na mutu mususu donc tant que yo ba eko ebisa wa baneni ba 2013 nde na obeta lisolo na 2013 ba eko zonga ba kotinga dans 7e jour ba médecin ba eko déclarer que maman Sierra Mboyo a kufi na 7e jour wana donc ba déclarer que maman Sierra Mboyo a kufi ba koko ba boko na 7 jours wana au côté dans mon le côté na tika le monde le côté ndenge za rabona la lika na yoka na bougerate le côté na 7e jour nde ba annoncer na famille que maman Sierra Mboyo a kufi tant na kufi wana bandi kolela ezalaki penda somo talaka koko abuzunga muke na 6 mois nda bando bokolanga na lipasa nanga da bandi kolela me bakabola biso lipasa zalaki côté musunga pe zalaki côté mususu pona équilibrer ya koko musa malonga ezate tokola ibongo abandi kolela batu ya quartier bazalaki wana Sierra kufi batu bandi kolela nde ba ekozwa avant bazwa ebembe bakena ngo na morgue esika o mama Sierra Mboyo kende kolamuka tant bato baolela na kati ya salle d'urgence azalaki bafiniki déjà mongoye elamba mpo badéclare akufi naye komona bato mibale babimelinga na kati ya chambre wana avant bato wana babima nanu naye komona ami na ngai ebimi na kati ya nzoto oyo elalaki nde tomona soki moto akufi badéclare ki akufi fo bokanga mpo boprépare bozebembe botia na morgue na sali wana naye komona nzoto ami na ngai ebimi na kati ya nzoto nakomomona nzoto na ngai elali libanda nazomona yango sikoto nazomona bongo ntango nakufaki nazalaki na liputa na tolo monika na hôpital nazalaki nateka liputa na tolo batianga na tolo me na ntango ami wana ebimi naye komona nalati robe ya pembe nazalaki makolo ngulu nazalaki omoni ndenge babilamba bainfirmier balataka surtout mingi bastagiaire na biso nde balataka na bachapeau wana nalatai bongo me nazalaki soki polele makolo ngulu tant nazomona siko bandeko nanga na fongoli nazotala na fenêtre kana musika namoni ndenge baolela batu baolela koko nanga azolela baopekisa ye azolinga oyoka te ezalaki vraiment pasi nde naye komona batu mibale babimelinga balataki noir balataki barobe ya noir mibale kando zabo non balataki eza bangeli oui yanga eza nde mususu bango balataki barobe kaka ya robe ya noir et puis tant babimi bayebisi ngai ke toye kozwa bande kobimisa makila na munoko na bango pe na misu et bande kobimisa makila so wana ezali wa bien te bayebisi ngai toye kozwa yo bandi kotangela nga makambo mabe oyo na bande kosala ok bayebisi ngai toye kozwa otala otambolaki mabe na mokili obanda kolongola bazemi yango nalobi tokosala témoignage mususu tokoexplike ndenge nini oyo bakatanga batrompe ndenge nini oyo mama Sierra Mboyo nzambe asali engolu ya kobota bana maza batrompe te tokosala yango mpe témoignage nango mpo bato bacomprendre bato ya mbala liboso bandeko mosusu bazwa atan ya kolanda ngai na chaîne na biso oyo tobanda na témoignage nanu oyo ntango esali bongo abandi mbala moko bato bandi kolela bayebisinga babi toye kozwa tokeno na bandi kolela mpo bazalaki mpe some donc lokola bazombi nde tomonaka na bafilme mosusu nde bato bazalaka bongo
abi nango tambola ki mabe talo bande ko longola bazemi talo bande ko mala mibala batu talo bande ba batangelinga mabe mususu oto osela ngo émission pona ba jeune sœur en tout cas la bandi ko la nebsi bango ngana ok na bino te na ok na tang no sa de bana bango ke na ok na bango te na ko mona ba ange mibale ba bimili susu ba komi ba esprit wana bazaki mibale o e banda ko bimisa makila na ba ange pe mibale o bayaki bazaki na mapapu bayebisi ngai bayebisi batu ba esprit wana ke bozana na place ya ok na yete iye aza mwana nzambe tata na likola tindi biso to ya kozwa ye bozana na place ya ok na yete tangu bango baloba ange wana o bazana mapapu bayebisi bato balataki ba robe ya noir babandi ba o bataki ba robe ya noir ba ndisiko ko yebisa bango baloba nde siko batende bande ko loba nanga ke ye salaki mabe asalaki bandi ko tangeli bango ba mabe o ngana bande ko sala bayebisi bango bozana na place ok na bango timbala moko lumière ezalaki ya makasi na ba ange wana o bayaki na ko mona ba esprit wana mibale et disparaître ekei tango ekei bayebisi ngai to ekozwa yo moko atie liboko na ye ya na lipapu ya gauche atie liboko na ye boye mususu asimbi nga na droite tobimi na bango na salle o nazalaki po tobima na couloir tobima siko na salle o nazalaki liboso na opération ezali ba chambre ezalaki wana po bobima na couloir bo jusqu'au libanda ya Saint Joseph tobimi na bango tobandi kokenda moni bandeko nanga bazalaki wana bato bandai kolela wana déjà sikoyo wana sikoyo nanu batombo avant sikoyo babimisa ebembe batikali kotombola ebembe wana bandeko bakosala banoko bazalaki wana bakosala bamikanda mpo ebembe ekota na morgue ntango tobimi wana namoni bato baolela nabeleli bagrande sœur na ngai nabeleli nabi ya misho wana grande sœur na biso ya liboso mutanda oyoka te nabeleli ya nana nabeleli solande bagrande sœur oyo bazalaki mikolo na nga moto abandaki koyoka ngai azalaki te ntango esali bongo tobimi na bango tokomi na porte ya Saint Jourdain wana nayebi te so babimisaki ebembe to bakende ebembe na morgue me naye kozonga na nga nde nayoki okuta ebembe su wana eza te ekomi na morgue bato banzi kolela nga mpe tobimi na bango ntango tobimi na bango tokomi kaka na porte ya Saint Joseph todisparaître nga na bango nanga ba ange mibale wana nanga todisparaître na bango ntango todisparaître na bango tokomi na bango na mozomona lokola baplanète ndenge ezalaka nde tomona na bafilme mosusu omoni baplanète ndenge totalaka bongo naye komona siko place tokomi ezalaki na babarrière oyo ezalaki wana nde tomonaka bato bakendaka Congo central tokendaka tomonaka ezalaka na péage wana soko ofuti tike na péage nde oleki mutuka eleki mpo ekende Congo central sikoyo bapéage oyo nga namonaki babarrière oyo nga namonaki ezalaki sous forme nango lokola péage mpo mutuka eleka mais ezalaki na bato ebele oyo bazalaki wana esi bakufa me batikala koleka même pas na première barrière ntango tokomi na bango baange bayebisi bato bazalaki ebele bayebisi basoda oyo bazalaki wana basoda oyo nga namonaki bango bazalaki bapolicien te bafardc te omoni nde tomonaka basoda balataka bakaske na filme ya Jésus nde oyo totalaka na bafilme nde tomona balataka namona balataki bongo na bantibale na bango nde baange wana bayebisi bango ke tolingi bakoti namoni baosola na bango bande kosola en tout cas na bande koyoka te po balongwe place nga nazalaki batikingaka na longwa bato batelemaki wana bato bazalaki ebele bango bake basololi na basoda wana après naye komona batomboli nini libende ya péage nga naye koleka naleki na première barrière ezalaki 3 barrières oyo tolekaki toye kocontinue lisu na deuxième barrière bato na kati ya barrière oyo nga nazalaki wana bato babandaki koleka kaka koleka nzela wana ezali bato babandaki kotambola na kobanga nzambe me bato ebele namonaki bango wana bato oyo nga namonaki ntango nakomaki wana bandaki koleka bakoma même pas 5 ezalaki vraiment mpasi mpo bato baleka babarrière wana ntina ye komona toleki na deuxième barrière tokoti su bango basengi nga na telemi natikali siko na moko aki asololi na basoda wana balekisi nga na deuxième barrière même temps tokomi na troisième barrière ezalaki kaka bongo donc tokomi na troisième barrière nde tobandaki kotambola na bango banda première barrière si tokoma troisième barrière ngai mama siara na banda kotambola kaka likolo mabanga ya moto na bandaki kolela nayebisi bango na ozika makolo esala ngai moto baange wana barépondre nga balobi oyo yo olonaki na mokili na bino yango nde ozobuka yango ozoka ozotambola likolo ya mabanga ya moto en tout cas ezalaki mpasi mama sente na bandaki kolela ntina babarrière nyonso wana na bandaki kaka kolela
tant to komina bango na troisième barrière te ko le kalisiko na bande ka otamba likolo mabanga moto te ko koma na place moko eza lokola siège batu ba ange bazala ki wana ebele ba fanda ki wana siko ngana zo lela wana siko batomboli ebembe sika ezalaki na sali wana o bayaki kozwa ngai bake nango na morgue bake nango na morgue ndeza ka balalisi bembe boepo asa ba mikanda ebembe na bino esa nini ekota na frigo batu babanzi kolela nga kuna likolo nazoyebisa bango ke nazotamboka likolo mabanga ya moto boyokela ngai ma na komisiko kosenga bango pardon mpo bazokanga nde na oloba me bato to na ndo abela na ntango nazalaki na Saint Joseph babando oyokanga te me bango baoyokanga so balobi ngai na orépondre bango mpe baorépondre ngai après ba ange musu bazalaki wana baye ntango bango biso toye bazingi nga siko esika bazalaki bandi siko moko bandu misu bando okela nga mawa ngesi bango botika nga na zonga na otambo na obanga nzambi bandi koyebisa nga te losalaki boye biso toza na décision koloba te mutu atindi biso toya kozwa oyo eza nzambe toza na eloko ya koloba te mutu akopesa décision eza papa na bandi kolela ntango tofai na bango tofai na bango na bandai kaka kolela siko nazokamwa bisika na kei nalongo bisika nazalaki na ye esika mosusu epo esika ngo na ye ngai na otambolaka likolo mabanga ya moto naye komona lumière ya makasi ebimi likolo tant lumière ebimi likolo tant musunga na banda okanisa nzambe oto ka nzambe eza oto mona na ba film ya Nigeria za ba film ya toto talaka wana aza mundele to azande mena mona ki lumière nde ezalaki ya makasi tant wakiti tant livwane vwana ebandi ko loba ba ange nyonso o bazalaki nanga wana bazalaki ya kofukama mintu na bango ekitaki na sinde ezalaka omoni mutu aza supérieur na yo aze bato nyonso bazali mitu na bango ezalaki na se et puis na bandi kolela to na moi bomba kiti mutu na senga pe na kiti mutu na se abandi koyebisa nga na okiza zobenga nga bisiara abenga 3 fois alobi Sierra na bandi skondima papa na bandi kolela na tuni bango ba ange o ba po bazango bazaki pembe na tuni bango nani oyo abenga kombo na nga tant na okivoya liboso benga ayebisinga nzambe nde azobenga kombo na yo ayebisinga lobi talo tambolaki malamu te na mokili talo andi kotangela nga bamabe o na lobi mukomso tosala ngo pe émission toyebisa bana nzambe ke o basala makambo wana batika eza mabe na bandi kolela talo salaki mabe o talambolaki boyo bandai kotosa te o bandai koyoka te o longolaki bazemi nzamba oyebisa nga na bandi kolela na yebisi nzambe limbisa ngai na kosala isu bongo te wana ka na ndisiko kosala effort na tombola misu na nga pona mona muto azoloba na nga mena kokai kotala ete parce que lumière ezalaki ya makasi tongo na bandai kotombola ilongo na tala ye o kapenda misu nde tozala kofuka mbe moyo eza ya makasi o tala moyo ko fixer regard na ona misu na likolo te après ye koyebisa nga alobi eloko esali ke yo zonga na mokili eza pona babolamu oyo bandaki kosala na bandai koyebisa basali na ngai ke oza mosali na ngai mo bandai koyoka ngai te na ye komona ayebisinga lobi eloko ça quand même ba message oui nde na ye komona ngo esu na video ayebisinga lobi natindaki na mokili te po banda kosala makambo oyo bandai kosala ayebisinga lobi eloko esali ke yozonga na mokili eza bolamu oyo bandai kosala bolamu oyo bandai kosala nde esali ke osali ba bolamu ebele wana ye moko nzambo osali ba bolamu ebele mais bolamu oyo etindi yozonga na mokili eza pona ba bolamu oyo bandai kosala nde baye kotela nga siko ba video ya bolamu oyo na bandai kosala ayebisinga eza ebele mais eza pona bolamu wana nde esali lisusu ke nga nazonga na mokili wana tozokende esika nini ataki grâce ya médium kati na nga na ndenge yaki koyebisa nga ke oza prophétesse na bandisiko kolela naye komona première vidéo ntango nazalaki na 6e nazanda kotanga na ekole mwana kingabwa na mishoni bato baza na kingabwa na exami wana bayebi ekole mishoni ezalaki na 12h tozali to atongo ntango tobimi na classe koko moko akweyaki pembeni ya ekole na biso quand nde ezalaka bozana bacollègue bozotambola mpo nazalaki bidel r wana ntango sikoyo tozobima na ekole nasombaki lipa na nga na boudin mpe nazalaki na lipa na nga souvent nazalaki so classe ebimi na ndo lia vraiment na recré tomona mabilo na nga na ndako mpo nazalaki na baleki bana bamama leki bazalaki wana boyamba nga yaya ye fona ye na biloko donc eza ndenge na mesa nanga bongo banda bomwana nga mwana koko wana yebisinga lobi mwana tozalaki ebele to banda koleka plus de 5 ou bien 6 personnes zo na bosani te
pesa ngai mai boyela nga na mai na mela bakamara na nga na babi moso aza na ye ndoki oke osenga opesa ye mai mboyo toke na biso nga na boya kokende na mona eloka batubi nga mbeli nayesi bongo na okende te nazongi ti kote koko wana modeli koko wana azalaki mutu mosu obangaka opusa pembeni mpo naza mpe na koko na bangai te napusani pembeni na ye nazwi mai na pesi koko wana Amélie nazwi boudin ona banda kolia ona mimenenga na mema na ndako na lipa na pesi koko wana lie azaki na nzete azaki na mukumba moba memaki nde bakanga kitambala atie mwa biloko na ye ayibisinga lobi asisi kolia Amélie mai na pesi mai ya Amélie na pesi mai ya Amélie nazwi suma indambu ye moko azwi mai ya sopeli ni loyo monde ezaka mutu aza fatiga supi musu na mutu azaki pende na suki ya pembe ebele na mutu ayibisinga ye wana deja bana tour à midi siko bakomo ya kokota basifle bana tour à midi ayibisinga mwana koko eloko sali bolamu oyo salelinga ata lelo tata lobi te nzamba ofuto na bolamu oyo continue toujours kosala bolamu ekomema musika pe bolamu oyo salelinga nzambe na lola akanisela o ata mokolo suka na bolamu oyo salelinga merci koko kende malamu tango kwa koko na lobi na ngabo moma emiso etambolinga nyebisi koko na koko na otika ote tokena ke kotika o ayebisinga lobi te na okende na Avenue Mbakadi na mishoni bato bayebi ekola mishoni na Mbakadi eza musika te abina komi deja pembeni wana na olinga na koma deja pembeni wana moyen na sala entrement ezate yo kende po oza mona classe zonga abite koko na ki otika wa insister mais ndenge na kutaki ya kolemba tango na pesi lipa wana na mai Amélie azwi makasi na tuni koko okenda pabina zo kende kotala mwana ngai ya mwasi tasi mo ande ko ebisanga wuti na bando comprendre te soki kinga sani soki wapi na bando comprendre ndinga ndolo bate na ekote ema na bimi na ke tant na ke na komo kende na moni koko wana tika na sima na pusani mwa muke na tamboli mwa muke na baluki na taliele mnazaika bien te après na banzo kende kana komi na ndako ba 13h30 batuninga po epa na biso tozali na kulumba ezali musika te na école batuni moye retard we po ninga bite na tikala ko sala devoir bana bando ça so si devoir obiminga siko na sisi copie on anda okoma po so na lobeka ke na ndo singa ko koma we baya na ngaba linge babeta ngai na loba yango te première vidéo on nzambala kisaki nga yango wana deuxième vidéo aye ko talisanga wana na komi na 3e secondaire na komi na 3e na kende ko tala camarade na ngamoko mima na kulumba sika bando fanda mwana ya Bayer na ye azaki na koko ya Bayer na ye azaki na poma makila il fallait bazonguse makila pour nga naza groupe au positif na famille na biso presque mingi to pesa makila to ba donatrice bazali ba donneur pe bazali tellement na pesa déjà makila une fois na pesa mwana ndeko na biso mwana ndai ko bela wana pona ndoko la mwa nzoto vraiment na pesa makila donc na monto fondi bona camarade na nga na ye ko mona ba oya na mwana ngombango groupe nezo mwana te ba uti na hôpital ya Liziba baye na etango bakomi wana na tuni kakwa collègue na na bi o mima mama Marceline aleki mbangu wana bite mona Dani azobela makasi mona Dani azobela nda azabongo makile sila mama bongo ayika kotika awa na bi et déranger ngai na boy ko sinale camarade na po bazaki na ba discussion mona ba call pon na ba bando sola te na ebisi mima na ngina se soulager po ba call pon bazana ndenga sima na kimbangu na lupa wana ndako wana ebisi mama ya Dani na ebisi non Marceline bonjour maman est bonjour wana to ba 16h ba 16h ebisinga ya boninga bi bien maman na yeka po mima muto ebisinga ke mona Dani aza makila te ngande naza boy naza groupe au positif ngana pesa wana zena ba 4e 3e te 4e ngana pesa makila mi kutu ndena wala ba bweleki nga ebele so to kende ngana bino na hôpital ba benda nga makila bazongisa mwana o alobi ya maman na ekuta ya bwaki awa na ebite to sandeni yo est-ce que pas la mino ba lingo pesa makila nga bi koko na bisa kuta waluka moya baki obenda nga koko na nga ndo sa on attend OK on attend ya ville on hôpital on attend au mesa ana ebise kutu nga kenda ba benda nga makila mingi photo kende ba benda o makila to eko ebisanga bi ya ba oloba te nga ba oloba te to bimina bango na lobi mima na osa na copie so na bina zela na ebise ke na kena bino nga na osa bino na point chaud eza liboso catholique eza liboso wana na bimimba on a telemi place wana nesika mima na oye mo ba benga mbangu na ke shida mo bena ebise ka bongo à l'époque le monika ba jeune fille na eko bima
to na bimi wana to bimina bango nzela moko to zu transport ezalaka na point chaud wana to zu na bango kinga san monti ba embouteillage pe nzela na biso ndenge ezalaki bien tel à l'époque là te ko koma hôpital 18h donc to komi wana ti to sombaka ba fiche ba bendanga makona na mona vidéo wana boye ba bendanga makila ba sala komaki damo ba 19h 20h qui kobeta bazui makila nanga batali ba maladi wezaki na ndoto ba monite batango na malili ba bandi kozongisa mwana wana to bandi kozongisa mwana wana bandi kozonga po groupe O positif ba médecin ba yebi et mona na ra et puis so mutu nyonso la muta A o de la muta B bazongisa groupe wana ezari sala elorote ba yesu ko bandi kozongisa mwana wana makila to bazongisa mwana makila mwana ndo fungola misu te monika so mwana zana faiblesse makila mwana fungoli misu mwana komi ko bouger akomi pe ko leba alia donc et comme déjà 20 maman na ese maman Marceline nga skolo na 6 dana zuma kasi fona zonga alobi yeye na otiko zonga boete faut que ne lobi na tonga biso na lali aba ko betanga na ndako abite na kotika yote to kende ka kende lobi na tonga na ko sengole pa ko la bino monika na hôpital il faut ba pesa mbongo ba sala boete maman wana oteka à l'époque na zande et comme na lali peka téléphone nga pesa ki na charge na ba téléphone mon bakala ba dorade ba téléphone makala ba double sim kaka ya ba android té ezaki na charge de na lali na kati ya trousse nanga nazaki na 2000 francs na eko kolala wana na tongo nango mama na bimisi mbongo apesinga apesinga ya zombongo futa transport na epse ah mama opesa mbongo na sale ngo pona mbongo te nga na sale ngo pona mwana za mwana biso nyonso tu nga na sale ngo pona mbongo te nga na za mbongo na transport ezaki o nazaki nangu nazaki nasana non ça on intérêt te na bi famille nazani na moni vidéo na mona ke on a vidéo ne ko mona to bimina na bimi na koma na ndako jour wana ko tozaki na yana biso moko mbali ya tonto azali petit lelo a voyager za Angola basanga ina banoko talaka mona babokola ya pa banoko ba betanga jour ngo babi na otolala place ma bene kende kota mibali babi o eleki niveau comme tina niveau ko lala libana donc o banga lisu bisote ba betanga na eba bakatanga suki basopelinga mai libanda do basambisanga pena bakatanga bilamba na bande ko lela kala so no ti pesa mabete na oti na zo banga pe mona lo bateke na pesa makila kuna so na bi na pesa makila ba ko betenge comme so maman na na problème na bombi kaka komba maman na e koleka bala kisinga deuxième vidéo wana troisième vidéo ba ko la kisanga na kati lupangu na biso o na loba to sala émission mususu voilà to kende pe ko na ko mukolo so ba ne ba autoriser loba ese ba olinga bomba te longi na so ke bo ezala bo za malamu koko na ngamba moko ayebisinga tant locataire na biso wana bref hein oui yango na poser ba question te pona na besoin yondo loba oui locataire na ngasa locataire na biso azaki ana be koko na biso ando futa mbongo te souvent mobile na voyager ki monika ba soda ba kendeki ba nde ba mita bango moi souffrance ezaki na kati ya foyer nda ko futa bando futa te mais na bande ko sala mbongo na nga ya classe no yebisa koko basingi biso na école du boy poko na nga ndo sana on attend azaki munganga soki ka pesinga mbongo nanga na kozwa mbongo wana na kina sombeli bango se masangu fufu na nikeli bango na pesi mama na mbongo alambela bana matembe na mbongo na kosi na école non mona mbongo ba pesinga mbongo ko basingi biso syllabus be wana na 4e so ba 5e na kozwa mbongo wana na pesi mama na sombeli ma zo mbongo alambela bana o mona pe mama na eloko ko lieza te lambela bana moko musu balakisinga vidéo na sala ki ngo mingi mais balakisinga lisu vidéo je mona pesa 3000 francs alambela bango matembele mama na tanga siko le benga na katanda kuna biya ya merci oyo salilinga o zamba lola futa tanga lo na futi ote un jour zamba kanso na bolamu sali yango to continuer ko sala bolamu yo ndeko ozolandanga osala batu bolamu mingi batu bafuta yo mabe yo ko sala bolamu te pa muta futa yo continuer ko sala bolamu masi ya rambo banda ko sala nde sala la kinzamba zongse na mokili lisusu na ko mona 3 vidéo wana vidéo mususu ya ko la kisangai tango prophète moko banda ko prophète moko pasteur flamme na Kingabwa na ndo tanga na école Okapi ezaki na Muzengu je crois so batu bebi Kingabwa école mo ezaki na collège Okapi promoteur na biso ezaki John ayebisingai église ezaki na ngambo abengi ngai ayebisinga wana ka topima na ba 12h ayebisinga lobi maser yaka na ye ayebisinga lobi to na moni yo nzambe ayebisinga ki oza musali na ye mais nzambe ayebisinga na biso tika makambo osalaka ya mabe nzamba olinga visite oza musala nzambe munene tangu nazongi na kati terrasse ba collègue na batuninga ba bimbo ayebiso ninga be
pasteur alobi na mosala nzambe monene oza prophétesse monene mboka Congo e ba bisinga ba bi e mboyo longwa yo mto lata biloko mikuse biso so to bebaka eza pona yo mto lata ba ninja na kala donc yo mto lata ba grand ninja te ngete ke na nima na école donc son azana ayi bisinga lobi modèle nyonso biso to lati ya mikuse awa yo mto pesa biso na école donc so promoteur ndenga fan service pesa biso ba punition faut ba benga na yo na école pour biso to changer ayi bisinga bon wana pasteur alobi ka bidoba lobi ese ba pasteur moi sala mamba solo to sekinga bia bolongo wana na musala nzambe babando sekanga ma pasteur babando sekanga unika ba collègue na 6e décourager tous les qui na matete baloba na ngabongo to za mama na ngata ngauta ba je pas maman prophétesse mona ebi epete ay ko somba biloko tanga moninga ebisinga mafia ka nazo banga kuba sekanga ba sekanga ba senga soki mo mbala tout oka bozwizem ay ko benga na ebisinga tala ay bisi mama na biso batela mwana mona za bwebo wana va mama na biso bakabwana papa na biso e ko leka nango ba video onzamba talisaki nga yango wana tango azongisio après siko tanga ebisinga tanga asisi ko leka ba video na lobi na kozong songa na osong sona mokina tindi oposalela nga na tie ba don kati na yo okoza la prophétesse ou bano bondela pona batu ba obika et puis ndengo za wana na tie grâce kati na yo oza medium na tuni nzambe medium elingi koloba nini alobi medium elingi kolakisa mutu asolaka na esprit saint na bible esprit saint wana otune question mutu na ngeza na se pour lumière eleka makasi alobi medium elingi koloba medium oya yo eza mutu atambola na kobanga nzambe oya akufi kati na Kristo oya a respectaki ba 10 commandements ya Bible yo mutabongo soki akufi to mukone ko kaka za na message ya ko transmettre na libota na ye to bandeko na ye to mundeko wana babomaki aza innocent atambola na kobanga nzambe mais akufaki akoki ko ya kopesa yo message donc tango ayibisinga bongo esalinga isomo ayibisinga lobi ozozonga mais mosala onga na tindi yo okende kopanda sango malamu et puis oteya bato oyebisa bato batika kosala mabe oyo bandai kosala batika kosala makambo mabe oyo bandai kosala même ba tatouage so moni na longola yango na beauté chinois nazana ba image nango to senga na régie etiela biso yango mais kuna balongola te bakoma longola non balongola ayibisinga lobi parmi mabe oyo nzamba atangelaki nga na mamba kolonga bazem tatouage mpe ezalai na kati tosala yango mpe un jour émission na koloba makambo nini nzamba alobelenga mpona tatouage kolobela biso nyonso bandikeza ayebisinga bongo ayebisinga na tiki yo ozonga na mokili na tindi okosalela ngai ntango alobi bongo tozongi sikoyo na baange misusu baange mibale oyo bayaki kaka kozwanga wana tokomi na bango na porte ya Saint Joseph donc tokomi na porte ya Saint Joseph namoni na Saint Joseph baesprit ezotambola baami oyo yanga namonaki nga moko ndenge ebimi eza lokola mwa flou ezotambola namoni sikoyo bato mosusu na bamilimo etambola ebeye na prince namoni mwana moko ya moke aye kote tozalaki abando ebisa ngai yaya ozomona ngai amona wana bandi kopesa ngai message po nakenda mpe pa journaliste na biso Kamo Lopez nayebi te so oza journaliste bayebi medio moko akenda koswana Kamo ayebisa Kamo ayebisaki ye liwa na ye euti wapi epui nani abomi ye liwa na ye euti epa moto banda kokanisa te po banda kokanisa moto mosusu eza makambo afame ya badokolo baate me topesi ka exemple nakenda kuna tosolola na mama na bango mama Janine mama Leki oyo aboko donc nayeba te wana ntango akufi nde ayosola na ngai wana deja na zongi oui wana deja na zongi na komi po saela nzambe ayaka pe kosola na ngai na ntango akufi deja ya kosola na ngai nakenda pe ebele tosenga pe na rejetela biso linora papa Charles Lesi oyo totika biso mikolo totala image ya pasteur Denis Lesi na wana ezali siko message ni omeme mpona oui papa Charles on alingi tokoma na suka tozonga na message oyo papa Charles Lesi apesaki na mpona peuple de Dieu na église na ye na famille na ye ntango esali bongo olala mpe na buto olali peti ntongo nalala mpe nasola mpe so mpe message eza bayo opesanga ntango mobali na ngai aza yebi ke mama Sera osolola évangéliste Joël de Nazareth napesi yo mbote papa donc ntango esalami bongo donc mbai no ayebi ke na minute ano zosola ayebi asombelanga kuba énergie mona esinga zo kolala te mpo baoyo oswana solola so naza mpe kozala fatigué te mama donc
tant tozongi to comme na bango mona na bandi ko yebisanga na moni batu musu bandi ko ye batu abisinga ba ange na bayebisi moni na pe cimetière na kenda cimetière pourquoi pas na kende hôtel ya pe bembe na kenda soki mutu akufi to esingi na kenda cimetière ba yela ko belete ke ya eza mutu atambola na obanga nzambe eza te ke base belete mutu abo base belete mutu abomaki te o asalaki o atambolaki ya semba ba o bazaka saint o yo pesanga message ba o pe ba innocent. Oui, bah on peut s'en un message. Comment ça innocent? Comment ça innocent? Ça innocent. Oui. Comment mon lit mon épée mon aki mais attends msou quand la tête muto est-ce que nani nga boye pena na bisa basa mon bien que dans ma belle. OK voilà bino bon côté. OK. OK. Donc mon lit mon épée mon aki mais bisika zali. OK. Oui. Donc tozongi na bango ba ange na ba bisinga ba lobo moni ba esprit o ezotambola o eza bato bakufaki baza innocent misu batutaki bango awa baaccident salamaki misu babomaki bango awa na hôpital ntango akufi awa esika okende eza te molimo na ye ezotelengana kaka nga sikoyo ntango ayebisinga bongo nazokamwa kaka tobandi kozonga na bango nakuti bato bandeko nango bande kolela wana baza esute bato batikaka ya moko moko wana nakufi 9h tokomi sikoyo 12h toke 13h donc balongo déjà bembe place ezalaki bakende nango na morgue tozongi na ba ange wana ti esike bembezalaki na moni nzoto na ngati na bandi kolela nga na tikali awa bayebisinga balobi kobanga te tobimi na bango bato bazalaki ebele na Saint Joseph à l'époque banda oteka mo bakoka mo baji ezalaki wana donc tobaluki tobandoki esiko bandomemanga nzela morgue donc tokomi na ye komona siko noko na ngai de la atelemi na guichet aopesa bambongo bamikanda bande kosete siko mama kulutu na nga azosilika azosilika toleki bango tant toleki bango naye komona siko nzoto na nga deja bazingi nge lamba baye na mbetu wana mpo bakotisa bebe na mort osilaka bazwi attestation de décès oui bakotisa bamikanda mpo batelemi na mort tant bango na bato mosusu bazalaki wana baye na bacercueil motu ezalaki wana bayo bimisa bembe misu pe na monaki ba bébé mo bazalaki wana baye na bango baofongola tant que bazwinga batsenga na kati ya bazotombola po batia na kati ya malili na komona siko ba ange wana bayo tika nga place wana entanda bazoluka mo reta parce que maman écoute na nga zosilika lobi bino bato bana sabotage bana wana zolela banda to yaki bazo kipe bisote bato musu bazoya bato musu bazoya abo kota ba bibembe na bango na bisoto yebanda ka bo kipe bisote na waki zosilika mama tango na telemi na mona siko amina nga o ekendeki wana ba ange wana ba telemi na ye na manti ndeka to mona na ba Nigeria donc ne ba sala na ba fille oui na telemi na koti na kati ya nzoto na nga na banda koka te na ko tango na zongi na santé pe ke nzoto na nga yango na zongi na nzoto na nga mais banticorne baba awa et comme ça nga pasi donc muso mto tamboli mingi olembi comme ka ba fatigue moi ba partir maboko tangu na telemi na kati na forcer na bandoka na komoka siko omoni soki mutu ba obwaka yo batombole ba obwaka net na étage bozo kita na émotion wana na somme wana ndena bande ko sentir na komozonga na fongoli miso na bande ko na nga obazalaki na bato ba ko misa bibembe na bato ba zo ambon na bato bataki bembe na morgue mbango bato nyonso bakimi na telemi na banpisika na bandaki ministère na nga wana na bandi ko prophétiser so na moni na tangi na kombo na mboka na bando prophétiser pour na yo wana bato nyonso bazalaki bato bakimi na oki koko na nga tango koko na nga bandi ko ganga lobi bato nyonso ba métier bakimi na bato ba comme c'est ba cercle etikali wana bana bandi ko koloba bobongo la mitema botamona ko banga nzambe za malamu na bandi côté ya wana ko évangéliser ka wana place wana na kati ya Saint Joseph na ba système moko ba bassin minene na ba tuke za ya verbe pour na ba mai bassin moko ezalaki wana ezalaki ya munene ezalaki na ba bilamba na ebite soki za bilamba ba hôpital nde ba sokola mingi batanda eza basinga za wana tellement moto ona bande ko tambwa nango tina nzoto ezonga inga na saki 7 jours na tsaka makona kati ya kantine mai OK na telemi na kena koti na kati ya bassin pona ndako koyoka moto na bandi ko senga siko bayelanga mai nazo prier nazo yemba do nazo kabie na bandi ko lela na ndoko asonde makambo mabe onga na banda yo sana mukili
na bandiko le bato musu bazalaki babi eza liboma eza normal te koko na ngana okezolo balobi boela bosombela nga Gillette abenga siko Sara bosombela nga Gillette na kata totala soki aza mutabo ya banalo lozonga ya no akimi koko na ngadi akimi poto za bangala akimi ba minangoni siko médecin abandi ko ya docteur Gaston a signé quand même a été musika ndo banga azaki neti kuna musika te mais bisinga mboyo ça va mais bisi dota ça va nazoka mutema moto bayelanga mai toti ko sala mabe to bongola mitema nzamba zongi singai nza bande ko lobaka bongo ndi docteur a pusani muke bisi bande ko nanga lobi boyela mai bake basombelenga mai donc tanga kombude bona publicité ko tanga te bayelinga mai na fongola mai wana mila 1 litre wana ba mai milanga minene o bateka la biso 1000 francs na mila onyo sombala moko bayeli na deuxième bouteille ya mai na kati yango 4 na meli ndambo na meli ya pendambo troisième bouteille na meli yango 3 fois na meli partie na yo meli sous partie na bandisco na komisco mai wana tant na meli na komo kasiko bien et komo dimne moto ezaki na nzoto na bandiko prophétiser bato bandiko poussa mo muki male muta kufala muki à l'époque là pe ndeza ka ba vidéo lele comment ta ba soso ba munda ba c'est vidéo ba filmer idée wana basala ka yango te donc na bandiko lela na bandiko prophétiser pour na batuka wana esprit moko ezalaki wana bandiko yebisa batu mutu oya kufite mutu na bino babomeye ko boma donc batu banalo beza liboma médecin lobi bolongole na fanda na kati ya boko te na chambre na fanda ba panza ba famille kuna rango pe aux en contrôle te on a discernement et lelo et que les comme ça ça ben on le baboité mais wana bon moi nanu aux en encadrement te pour encadrement malamu ezalaka moi si so pas na mutu na mobile ne pembeni ayebi so mobile pe ayebi nzambo ayebi so ko sala boité autopédage d'éducation par parents mutaboko linga koko ezalaki na bandeka bon ayebi singa d'autres singa tout mboyo telema toke na kati na bi d'autres na kokate na fanda wana ti 18h na kati ya base wana baoye baosopelanga bamai bandeko nanga soki bandi kopusana bamoni venake ozoni nazongi koko nanga ya simbi ngai na Gillette nga mikokatanga to yozokisa kokatanga te mpona ndobanga makila kozokisanga te na nosilikele bongo baye bafani nanga wana ti 18h bakoti nanga na stade en tout cas ezalaki somba soki baye kotala ndeko na mino na hôpital vraiment nyonso oluka bwakeloka miso atala yo tala muki wana ye wana ezalaki ti sikoyo ata bato mosusu babanga te non bato babanga lisu te neti bandeko nanga babanga lisu te bango bamona eza grâce oyo nzambe asaleli mpo tozwi mpe délivrance na famille balien rétablir babitumba famille ezalaki makasi mais à partir na ngai nzambe adévoile basecret ebele autant biso tu tokoti na prière malgré mosusu ezanga te obike o pene ata tolobi azaka problème mutu oyo ayokaka ne te mais bazanga te na famille mais oyebi ke kimédium wana eza makasi mingi eza eloko ya koloba ngo ka te ke boye nazaka oyebi ke eza trop spirituel wana topesi témoignage bato bazoki ntongo na biso bacomprendre ke mama Sierra Mboyo akutani ministère mpo tokomi kaka ntango moto alali aloti kaka ndoto prophétesse moto alali kaka aloti ndoto baange mo bamemaki ye boye ye paza mosala nzambe ntango esalami bongo bato bande koyeya na mwana moko na beau marché totanga komboka mais comme famille totanga te na fanda bena mona ya liboso mona wana ya Keren aya kufa maman nde nazabe babomaki ngai naza innocent nakutana na ye na Félix na beau marché wana na Phoenix na kutana na ye wana tant na ye kozonga après 3 mois 4 mois na ye ko mona wana bandi ko kanga mananga mama sunga ngai na tamboli na monika mutamoni ngai za yo ozo mona nga bi nazo mona na longa kutu wana na déplacer terrasse mo ezalaki pembeni na ke na fanda bandi kolela alobi epa na biso yango na lakisinga na musika alobi mutabominga eza mobali ya mama nanga mobali ya mama na ye wana siko nzamba ye ko yebisa nga alobi mobali ya mama na ye alinga kaka basi oyo baza na bana déjà babota po ya récupérer bana soki azwi yo akozwa yo alongoli yo na étape ozalaki nango azweli yo ndako ayepa honore yo msu prédote azwi yo na mwana soki mwana bandai kotanga na ekole ya malamu te o papa ne bandai kofutele akoti ya mwana na ekole ya valeur alors ye aza na bénéfice likolo non ye alingaka basi oyo babota epuis so alingi yo azweli yo ndako
oh tambola mitu koza biso ka mwana kufi e umela te be compréhension au cabo ne a changer millier alors ngona ndako wana ki côté mususu aza na mbongo ebele aza vraiment na mbongo ebele en Afrique na biso oyebi pe papa on yebi très bien ata na kuzu fo lo kombo na te non lo ba kombo te po pour la recevoir population aye bisinga bisinga abenga na mama na ngai mama na ngai zo fanda na commune moko ka na commune ya kit poto tanga kombo te po azo fande pande ko na mama na ngai te kara place tel mama na ngai koma kolela mwana kaka moko ye azalaki ne ko bete même pas li selon pour moi mi setambola depuis kana na mwa ma mi setambola aye bisinga lobi mama sunga ngai pardon abandi kolela et puis c'est ok non qui n'est pas maman et comment qui le pas dérangement son afandi ka beton donc ne pena te mona na ba film mais que so mona mama sunganga e mam papa muso ko ye mama sunganga e mosi nanga na tikela ke le pont ba bengani na le pont mosi nanga na bana ba ola la libanda na zana le pont moko na tika quelque part to dans un batuana to kende pe na caméra ki so ke ki ko le kende donc maman on a tant na ye ko to solo na mobile na ye o ke zaki na mikanda moko bomba ka privé mu asala ka surprise mo sa la musika tant mo sa ko ya ba ko ba bengani est-ce qu'on a le pango ezala ke sika bembe ezala ki mais le pango wana mikanda on a pesa ka na ndako mo sa yebite mutu pa yebite le do mo si wana zo fanda na bana ni na kinkole siko mutu bango so ka biseke ki medem ezaki ndo ka mono linga mama si raté ko ya banda ko telenga na bana mais nzamba sali ngolu sika ofanda komi kofanda mais après mission bat mission so ba kufeli mibali ebele naza numéro na nga eza affiché bato babenga me bato balibanda ba morgue ba benga yo bazwaka solution ntango nafandi aye koya aye koyebisanga nakende pa mama na ye naye kokende pa mama na ye tosolo nayebisa ekombono eza monika mutu mais diom azomona oko eza kindoki abi mama nga nasambela ye makambo te nga boza na mwana okombona ekeren orke mobali ya mama na ye ntango mwana wana bandai kobela mama na ye ekewenze ayebisa eki osombela keren apesi ye mbonke osombela keren biloko na supermarché akati keren manzaka akati esuki bakunda yango na ndako oyo papa na bandai kofutela na bon marché alongwa na epe wana mais esprit ya keren etikala na kati ya ndako wana bato bafandaka wana bayokaka na mouvement esalamaka na ndako oyoka basani epasuki oyoka lokola moto aotambola na ndako so balali alongwa na ye ateka lupangu wana ezalaki lupangu ne ateka lupangu wana akenda na ye mama keren mpe bakabona esi mwana akufi aleli ye mwana kei mama keren azonga na vie na ya difficulté kote ekana zandu donc pasi tant que keren alobi maman il faut sauver ngai na za posa na kende kopema na kimia moyena kende zate bakanga molimo na nga na kati ya mulangi ndako ngo masere ezaka karoboye oyeba te tant to komi na ndako na ke na zu mama keren na ndimi azu na ba pasteur ne po ande ko banga bi mama siara ifuna benga pasteur na nga ya po normal boza normal te to so na pasteur ne na ebisie ezaki ndokite to mona ki na ngomba tangu Jésus abandai kosola na ngomba baiseke mikone tikali muke po akufa prophète Élisée na prophète Elina Moïse bazalaki wana bazalaki ba centre o esi bakufaka mais bayaki kopesa Jésus message bazali bato bakufa mais na kufa na yo pesa un message ke mikono ekoki na sima mikolo misato okufa ezala ngo kindokite uta peka na Bible ayebisinga mama sera promet ati bayina pasteur ne to komi na ndako wana bazaki pe na ba prier ba pasteur bayaka ba bondela ba o ba changer pasteur wazo na moto te bazu mususu ba pe na ba o baza na kombo na mboko bakenda kuna po baza vraiment munene yebani bakenda kuna réaction salama te tango to komi kuna tuyebisi bango to ye po na boye na za medium talande na za be mona wana za awa zo telengana so to buki na kati ya chambre wana esika bana balala kapo chambre wana ezalaki papa na bandai kola na kati na mama keren mais tant bato bakoti e komi chambre bana oui ma sœur papa wana babeyi mobali azalaki na poto mobala ndimi moi c'est pas ekondima to koti to bandi prière na pasteur na ye wana tozali pe na mobali na nga j'espère tozalaki ngai na secrétaire na nga princesse ya ningo ale na pie mbote na papa Joël toye tokomi place wana tobandi ko prier tobandi ko timola nayebisi bango babuka princesse poko tema wa biloro non aza eloro mo te ezaka bonzambe asambela za intercesseur asambela makasi aza intercesseuse donc nayebisi bango do timola place oyo tellement toza basi bato no bango ya bika reso te ke papa ya mona mobali nanga banga ninga te nayebisi papa ede biso obukela biso awa
tozwi tobandi kobuka tobandi koprier oyebi ke bazwi pa mabele amutema mabe mulangi bamulangi ya whisky moko ezalaka lokola babenga yango bendika so bendika euta balufu boye ya mike boye ezalaka mwa pembe boye namona yango batekaka ko ba 500 francs baye kobimisa mulangi wana na suki ya Keren eumela Keren asali 3 ans banda kufa mwana telengana kaka mwana 9 ans tobimisi mulangi wana na batkolo ndaku bakimi na koti si liboko tobandi kopina bobu kaka so na koti ça a déjà prière avant au sala ba atona tobandi kopie ton babuki totala bwe mulangi pende ngwana na singa ya rouge kitenza rouge bazingaki na komba Keren na photo na ye na kati yo ndeko ozaka ba photo na otaka na ba WhatsApp o bibiaka na ba Facebook o ozaka photo na opesi mobali moko to mwasi moko oyebi etada mi ya mutu wana te photo eza mobimba identité tokuti na photo dans la page officielle faut bondela raté maman oui to bondela to prière nebi ke ba otindelo ba miseleke te mutu rouge po o prière ba okuta déjà lo mo eza kati no omoni ndeke na musika ndeko na biso kamo bat bana bakamo akufi na buzoba na ye alingaki mobala batu asalaki boye ezalaki nango mambo bato bandolo bate tozui toye kobimisa yango na photo ya Keren maman na ye lobi photo wana ezalaki jour anniversaire na ye babimaka pe na mobile ne wana papa ya mwana ya Keren te donc papa wana ayinisa monika biso basi otali ke mobile abotinga azolinga sunga mwana te aza na mbongo te debi condition na biso papa mwana donc papa ya mwana wana o awuto boma mwana mobile mama ya Keren amema bango na super marché kanga bango ba photo bazala bien na Keren jour wana akanga ba photo na téléphone na enzo kabimisa yango nde akanga photo ya Keren tant que to comme to bimise luka ba konda ko babi ofanda su wana te ya to mona banda il faut que personne n'est pas à vendre to ko fanda awa te ba bimisa biloko ba akanga mama na karisi biloko abino la te to ko vendre pas ndeko na Gombe na bino ndako eza problème te o eza très important to sauver des mwana tant que to fongoli suki wana na manzaka Yosi maman Keren o eza mwana o soko ke bokundango kaka yo soki po bako eza nango na puissance de sauter abandi kolela ayebisinga mama ifoto kende sika Keren bakunda ye tukende ko prier pe kuna tant kaka to sisi ko sala yango Keren ayebisinga yi merci maman merci moli munanga eke ko pema na kimia to esala nga pasi so na lo bango na mona lokola maman Belange nduba nanga mwana nga ya mwasi donc ça là nga vraiment passé donc biso bandeko basi otolinga mbali pona mbongo te kolinga ka te moni ya zana loko te na landa o azana ngo boye bindenge ya zola mbongo nana tonton nanga mo boza kutu bien c'est que yo atala ba voiture bo mona oui ebele politique pena do mona bango penza non wana ko kotanga kuna te po wana ko kotanga kuna te koleka na sala yango na batebele pe na sovo batebele kaka na kimedom oyo ndenge pe ndeko na biso Kamo Lopez yaki osola na ngai kende kutana na ba mama liwana ngande ba olo ba muto abominga ya azolaki nganda kwa sombelinga mutu keza yete aza innocent mweza mutu mususu atangi na komba mutu moi sito mbani non wana eza ba famille to koloba ate mais ndeko Kamo Lopez molimo ne pema na kimia pour azalaki mutu ando sala musana ye media omoni mutu so za na étoile maman Sainte ato za na étoile ba luka ba caché ba kanga yango mesimba te o bando pele ba loboza na kisi okenda basokola ko za ba biloko asela biloko ba sango asela ya boy babinga mikolo ozo na ngote eza na ngobongo te eza mafuta o eza likolo na yo niso ko za tali yo kaka bu mona mwasi wa émission kitoko franchement nga mona sepela no za kitoko merci maman donc on a ebi ke na fondima o ninga nzamba salié asala yo bien asa oza bien amen donc ndeko Kamo yaka de sola ne batebele o papa Charles Cassinet to mona image ma papa Denis peut OK déjà au sous qui ça parce que nous on a besoin de sous parce que OK non on a tranche hein ils est belé quand nous le batebele bon ils ont saisir bango batebele ba donc na ba poto partout baka o eza ebelenga na yebi camarade na ngai akufa na poto kaka donc ya vanda peka bo mu pepe kaka place utaka yebite mu pepe aki kokoko ake fungo la porte mutute kokoko ake fungo la porte jeune garçon hein jeune garçon élégant kenda poto ba 5 ans kaka
Donc mutunangai vraiment Guigui ndi mon épée manakimia troisième fois tant que fungo la porte mon PPK moi bête boy mbara moi à hôpital boy au cancer des sang ceux qui des nigno on a cancer ba créer kaka ba créer kaka ba biloko ozolo bala eza réel donc là musu mutu après attends on quoi que maman Sarah zo sa aventure mais biso to zoza kati na église na yebi que zo mona ba pasteur ba au défilé ezanga mona maman ngamo za mona ya pasteur donc ba pasteur yebi kaneza moi tatu moi nini mais na zapena mais combattre makasi voilà donc na yebi penza makasi to za na yebi penza donc ça va pambola yo poponi capage télévision pour na ko pambola bat misusu pour na papa Charles ezaki ndenge nini après tu reçois deux reportages wana des témoignages pour aussi ça pour na papa Charles akufa ki bisika azala ki libana mboka en tout cas misune ezaki na réseaux sociaux akufi na pazo na yebi tant na yeko fanda boina papa na yeko tout en bas nanga est-ce que yebi papa Charles lesi pour to banda olanda ba pasteur Denis Lesi na TV ba maman Rosa Lesi na kenda pe église la maman Rosa Lesi donc ayebi singa le bibi papa Charles Lesi auto kufa asa pasteur ya ba pasteur Denis Lesi na zongi na chambre bisinga yo kuta na yo na yebi se oui na zongi na zipa pe na biki biki kute banda mwana te papa yo bimisa biki na nini na ye ya Bible abimisi biki apenga na bandi kokoma nde papa Charles bandi ko yebisanga yi ye message ali bosa pesa kinga na zo transmettre ngo suna bana nzambe nyonso o ya banda ko kamba ayebisinga yi bo continuer ko saela nzambe kaka o ya la kisaki bino papa Charles Lesi atambule na obanga nzambe asaela ki pe nzambe ya solo donc molimo na ye ndenge to sola boezo pema na kimia nda ye ko yebisanga lobi na pesa mbote na etonga nyonso o ya yesha et papa Charles Lesi banda ko kamba et puis na yebisa bango basaela kanga nzambe o ya banda ko la kisabango donc o ya banda côté ya bango basaela kanga nzambe wana et puis message muso apesa ki ya famille na ye famille Rosa Lesi Rose Lesi donc famille Lesi Mobimba oui na kende ko pesa bango message nini o ya lobaki pona bango moko makambo famille to lo bango à TVT tant on a commis atinda kinga et papa pasteur na biso la père de la nation Denis Lesi na pesa mbote bisiko za papa nda ebisinga lobi kende kuna soki okomi ezana batu muso ba uta poto ba yeki na bembe bazale kuna kota pasteur Denis Lesi donc on peut nazu message wana na ebise na ozali na pasteur Denis Lesi ndeni na koti na ba réseaux sociaux na bandi ko luka be émission na ye ko zo pasteur Denis Lesi na benge na téléphone papa na za posa to kutana yo na za na message papa Charles Lesi pour pasteur Denis Lesi oyebi papa pour pesa message dans la convaincre andi mabongo c'est que aza convaincre na message oya yoki donc on a commis to solo linaye ayamba kinga très bien to solo li très bien na komi pena gandana secrétaire na princesse ya Ningwale to komine kuna ba yambi biso bien to solo na pasteur Denis Lesi obi non il faut na ça la vidéo pour édifier pe bana nzambe ya ngoto mone vidéo c'est ma pérégie eza et puis deux témoignages voilà tous en directement avant aussi ça oui des liboso eza nani témoignage ya liboso eza ya ndeko oyo ya ba alliance rétablir o baboya ki abota na kati ya libota yo ndeko ozolanda ngai ozo bazembaze mezolongo kana kati ya ndako ya libala partout dans le monde ozolanda ngai yo toza na poto ozokoka concevoir lisusu te ozalaki no ba alliance ya famille na bino nini etunisaka bino balobi ke yo okobala te lelo ozi mobali ya bien mais mabota nyonso tu ekimi yo nzambe asali mama Sierra Mboyo grâce après ma on a bandai ko sala nzamba limbisinga pe azopesa nga bana 4 on azana ba trompité nzambe wana ebisinga na ebisa yo aza capable pe ya ko sala yo ngolu oko concevoir po simba bana kombo na Yesu donc yo ndeko ba alliance ba lien rétablir rebelle ezana ba recommandation mususu o ezana kati libota balobi ye attaquer poto simba mukanda te to senga na rejeter la biso image de ko ya kende ki poto asali 9 ans na poto asali nyonso pa zo mukanda nazo bonda na bato basali 20 ba ozo mukanda azo mukanda te alongo abina changer na mboka soma longo ana komi côté mususu na ozo mukanda ake sumboka musu complication toujours a mukanda et azo ki numéro mama Sierra Mboyo kaka ndenge yo pozo landanga na ngonga oyo azo numéro mama Sierra Mboyo abengi to bondeli na yenzamba pesi biso ba direct na biso nzamba lobi faut sala boye to sala to koti mabondeli ye musika na yebi bango te to mona na te nzamba mama Sierra Mboyo oyo azong sanga na bomoyi
na kati ya bakufi asali ndeko wana ngolu po azwi mukanda tosenga so na deuxième image oyo ndeko azalaki na problème ya kobota oyo bakomplikaki kobota bavideo eza ebele oyo nzambe aosalela bato mutu atala bino nalingi mutu mosusu otinda video na wana bavoisi mama kobomba elongi na ngai te nalingi otia elongi na ngai mpenza bato bamona mpenza na bisika nazali ke nzambe mama sierra mpo azosala siko ndeko wana asali 9 ans na mukanda te nzambe mama sierra mpo abondeli mpo na ye apesi ye mukanda ata olobi ke ndeko wana aza ndoki medium eza normal te ondimango te parce ke nzambe wana asali ye ngolo azwi mukanda ndeko bakomplika ye na kobota babi abota na césarienne akosimba mwana te ye fo azalaka akindumba atambolaka bazwi mobali oyo bakabwana azwi mobali oyo bakabwana ye abota te me nzambe asaleli ye ngolu à travers mama sierra mboyo ndeko wana azui pezemi malgré batika ite bandeko combattre biso pe tozaika pona ko prier pona ye nzamba sali ndeko wana ngolu pe aboti sans problème ba mindele bakamwe balobi vraiment est-ce que ba vidéo eza ebele tant to bando sala ba émission to tape ba vidéo mususu mutu musu atini na bébé maman na bébé nanga donc angelo inete tena bébé nanga na kati ya sala couchement. Merci vraiment maman Sarah, merci prophétesse Nabiso, médium Nabiso en tout cas à travers Batou, à travers yo nzambe à sauver ba vie ebele tozongela yo poto des annoncés première partie na biso Dieu mystique muteba balancer biso ba témoignage wana na extrait à pasteur Denis Lessi tant que n'a copié ce message à papa Charles Lessi après na surtout aussi ça na banzembu ya nzambe héritier Songola frère Zola na frère Alpha. Voilà, wana ba spot publicitaire na biso ya banzembu bokenda ba site na bango bosomba bo télécharger bo benga en tout cas nzambe akotika tepo ye atikaka ya biso te ba publicité mususu to chango te parce que toza un témoignage ba ozela ba émission mususu tozo et puis tozo ngapona to clôturer na témoignage alelo on a eu pas pasteur de Niles on fait un message au nzambe ya bisaki ngai pour papa Charles Lessi ou appeler biso message pour nous transmettre na bandeko na ye tomona bandeko ebele bapesa ba message papa Charles Lessi a bisinga boye mais oyo yaki ke na ye bota papa Denis Lessi na pesa ye message oyo apesa ki pour na famille mobimba oyo pe apesa ki pour na bana nzambe oyo etonga oyo bandeko kamba partout dans le monde bisika betonga na nyonso ezali na bangote bandeko biso bolandaki na émission tosalaki de l'OP toza ana pasteur Denis Lessi la père de la nation donc elle est comme mon papa mais on aussi na tiki kota papa ye moko acte pour la non c'est normal na musakuli munene boya otalanga et na nesego aya message kitoko et nazo que nous transmettre à notre famille puis na mon pena ce message o ya pesina ya mo vraiment na sepeli nzambe vraiment abattre sous on a confiance na iko azamwa na biso bandakala déjà aleka na makolo na biso mama Rose à l'équipe na maboko na donc na sengi nzambe abatile subi et bato basala confiance bobanga te oyo aza na basociété tozondima ye nga mpe na ondima ye parce que nayebi bacapacité na ye bandakala et puis na confiance ya bisakoli na ye epo ekokisamaka donc bateau bazolanda biso bisika bozali na Kinshasa partout tosala nzambe na confiance parce que aza mwana na biso epuis bamessage na ezala authentique eza bamessage oyo ekokisamaka nakuna conseil na bita soki il faut avandisa mosala po ntango azoyamba bato na il faut avandisa bato quelque part parce que osakoli oencadre otiki bato wana baokende na bisika mosusu eza normal te il faut sikoyo tosoutenir ye po avandisa mosala ayambaka avandisa bato mpe akoka kokambolaka bato na nzambe aza na mpui na nga total mpe ya famille mba mpe na ndimi akasi apambola yo mpe napesi ngode na mobali na ye évangéliste Joël de Nazareth vraiment nzambe apambolo likolo nazobotola mwasi no mpo naza beja bapriere na ye mpe nayoka ye mpe nzambe nayoka nzambe na nzela na ye mpe likolo soki akozalazala mingi na ngai fo azala mpo naza besoin nayoka ye donc nayoka nzambe au travers ye napesi mobali ndembo mpe nzambe vraiment apambola libota mo. Merci beaucoup. Sœur Miradi naza na Canada na Winnipeg na ekotatola monene ya nzambe oyo ya mama mboyo oyo asali mpo na ngai
yango naye koyokisa Satana soni na makambo oyo alingaki oyo asala na vie na ngai erate. Nazalaki na hôpital bandeko na ngai nayaki kobota pasa kobota ekomplike ngai batension ezomata nga baminganga balobi ke entre nga na mwana tokoki kozwa risque tokoki kokende mpona batension wana me motema nde nazalaki na wana mpo batela bandaino na tension no na retan nayaki na urgence motema ndenge ezalaki kaka likolo namoni mama mboyo na en ligne na WhatsApp nalobi te nga fona benga mama mboyo asambela mpona ngai mpona makambo na monango eza clair te ata sonaki banini ba rendez-vous na docteur namona kaka docteur abia mo tension emati mo tension ekiti eza ndeti na monango clair te naye kobenga mama mboyo na esi mama mboyo etadami na nga mama mboyo asininga mapitindele kombo na nga complet makambo na nga nyonso tanga sambe mpona nga apres keketa bengi ngai apres keketa bengi nga nayebisi ke tension balobi sikoyo ekomi save ekomi bien bana na Nzambe kombo na nga Sergeni navandi na mboka ya France naye kotémoigner Nzambe na oyo asaleli ngai naye kotémoigner bolamu ya Nzambe asali na bomoi na nga nauta mboka Belgique nasali 9 ans sa mokanda naye koya na mboka ya France na 2019 na mois de octobre naye kobandela vie na nga tout à 0 na basi kotanga classe na nga à 0 na seba démarche na nga ya mikanda na participer baboya kinga Jesus apesi nga négatif parce que nazali na papier na nga koka te na sali deuxième recours baboyinga troisième recours na sala na Nzambe soko sayelenga opesi nga mkanda vi na nga na kopesa pa na yo nga jani na kosunga batu ba oyo baza na bango te na kosunga bango na banai kolanda mingi ba témoignage na YouTube nayebaki mama Kiara Mboyo te zama salinga grâce na yo koya na page na ye naye kolanda pe témoignage na ye nazalaki trop intéressé na témoignage na ye et après na cause numéro de maman Sarah Mboyo na YouTube na yo komena WhatsApp na expliquer pe kananga na yebisi kananga ayebisa ma fille kobanga te na kopuye po na yo eloko nyonso esalema na liloba bambisi na mai banyama pe na zamba kasi pona moto yaya na ngai osalaki réunion na molimo mosantu na Yesu masi ibanga la talo obokela ngai na elilingi na yo otibo Nzambe kati na ngai otindi ngai na konza na se na moye yango nalobi osala nyonso mpo na ngai Yesu motema na ngai afandisama na kimia eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo Yesu Nul n'est comme toi, l'Éternel, le Créateur. Alléluia. Pour toi,
allez benda, allez benda, allez benda, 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 allez benda, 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 benda. Merci. En tout cas, on a sur balandi biso na Capage Télévision na Maman Serambo yo prophétesse médium wana médium wana en tout cas bato ba roya wana ya osakana te bato ba kufeli lelo ba roya ko tinga mayo nana bomi papa na biso molimo ya mwana na biso eza wapi okozwa bato moko na zo biso après mission yo ba mama Cynthia na ebite Baya na kuzu il faut gloire à Nzambe monisama. Non, on a besoin de prochainement to balancer penato lo ba vraiment nyonso. Bato nyonso ba diba zo na sur to cha numéro à téléphone mais ba zo sur ba canal ni. Donc le numéro on a affiché wana nyonso zo na pour besoin numéro Maman Serambo yo. Yo pende ko zo landanga ozana kati ozana poto molota ka bandoto ozana kati Afrique. Olota ka bandoto sika oyo banda kokola. Olota ka bandoto moko ozana mobali melongine mona na kateba mari de nuit ba femme de nuit. Olota ka bandoto bazobotolo mukanda ba biso so comme na Afrique mukanda na oyo simba te yo ozonga to kotikala awa. Olala kana olati ndoto na ozana poto molota bandoto ozana Afrique ozofanda sika moko banda ko fanda. Ozolie biloko na batu bilongi na bango ezomona na te. Olota bandoto moko esika moko banda ko zana matadi na Afrique awa na Brazzaville. Zamba ebisinga na ebisa yo partout dans le monde. Ozana baba makambo na zo ebiki makambo Maman Sierra lobby et touché ngai numéro Maman Sierra mbo eza affiché. Au bengi ngai te ko bondela Nzamba opesa biso direct. Ça la peut ba direct na ba page? Oui, na bandai ko ça ba direct mais na kataki pour na voyager ki na dépasser libanda mboka ponde ko mo pa botaki na bondela pona e. Des fois ba benga ka yo na kende. Donc yo toza libéral na besoin numéro Maman Sierra mbo eza wana affiché ko benga ngo na problème nyonso. Ezotungisa yo obelaka ba maladie moko eza spirituel. Tala alliance o baloba ke na kati ya libota bondo kufa kana ba diabète. Ba diabète on est comme kotungisa de génération à génération. Balobi yo belaka attention on est tungsaka bon moina yo. Balobi yo ndingo za bo même carie dentaire e banda OK eza na alliance moko o basala babi na kati ya libota na bino bando kufa kana na maladie wana. Tala maladie ngo lele comme kobundisa bon moina yo. Tala maladie ngo lele comme kolanda yo. Complication to zumo bali bo fana mo basoka mo bala pusani pembe na yo fo mo bala kima yo. Ata mo bala yeka pembe na alliance nini o ba déclarer que yo bala te. Ozo mbongo te ata mo bala linga bato boli déjà maboko na basiete na maboko no. Ata ozo mbongo sala na ngwe lokote. Ozo na poto mozo vivre lokola muto za na kati Afrique ah. Kola ebisinga na ebisa yo ko za hésiter te numéro Maman Sierra mbo eza affiché. Toko bondela Nzambe okota to la pe monene na epe ko témoigner ndenge bandeko wana pas témoigner mon Maman Sierra. Vraiment. Merci prophétesse, merci de onyo so balandi biso avez première partie à témoignage de la prophétesse de biso Maman Serambo que l'Éternel Dieu vous bénisse en tout cas. Merci, la porte de Capage Télévision est grandement ouverte pour recevoir les hommes de Dieu. Vous avez vraiment besoin de ma maman pour n'a pas papa trop. On dit maman Sambe la raté alors maman pas Sambe la Nzambe merci pour comment de la vraiment maman Nzambe pas mbola yo maman Sarah au Torozilo deuxième partie émission na biso. Merci à Joe Mystique Mouteba, merci à la réalisation. Continuez massivement de vous abonner massivement. 40% ba o bazo s'abonner. 90 60 et quelques il y a ba no abonnés mais batalaka. Nzambe mamna donc batalaka ba s'abonner. Bato batala te nde bango basabona to négligera bato basabona tete mais bino nyonso bozara très important la Capage Télévision. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. La Jaqueta Women's Blazers. Faites de choix responsables, audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Femme, notre marque de blazer, la Jaqueta, renforce votre confiance en vous-même. Désormais, vous marchez avec assurance. Choper les dernières tendances avec notre ligne des vêtements qui propose aux femmes un vestiaire de vêtements beau, durable et accessible. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web et nous vous livrons partout dans le monde. La Jaqueta,
c'est la qualité des tissus, de confection et des services. La Jaqueta Women Blazers, le meilleur de femmes. Capage TV.